Encore une fois, merci na décision oyo ozwi. En tout cas, ça me va droit au cœur. Donc na banda osatane nango te, parce que omemi nga vie moko dur, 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 dur. À fin de compte, Mais oyebi le pourquoi na ndo boyo obota. Opesanga suite favorable. Ah ouais. Tu sais bien que naza responsable, comme je te dis. Oui, au début, bolingo yango ezalaki neti aventure. Mais chérie, on va sur la caméra na nga te, faut na ndako na. Ah, c'est ça, c'est ce que je dis. Ok, au début, bolingo ezalaki neti aventure, quoi. Au fur et à mesure nazoyepa na yo, tozomonana, et puis bolingo ekomi mpe kobota, ekomi mpe ya solo, ti ekomi mpe na bazemi, tout ça. Bon, ce que je peux te dire d'abord, un, naboyi te, na minimiser mosala na yo te, na minimiser yango te. Nayebi kolinga yango te. Oui, naoyi mpo olinga yango te. Un, il faut tika mosala wana. Deux, nazweli ndako, nasombeli voiture ya bien, otambola nango. Et puis de trois, omoni nga naza responsable, nakondima te ke babonako na sente o nasali boye te. Il faut naye epa na bino maintenant officiellement. Quoi? Oui. Mais attends, Non. ah, ah, Alain, toi tu es marié, non? Mais qu'est-ce que ça fait? Yo olingi lobi babenga mwana nga afa bâtard, tandis que nga naza vivant. Non, je ne peux pas permettre ça. Il faut nazwa responsabilité na yo mpe ya mwana nga, voilà. D'accord chérie, wana nga nakosola na maman, abenga baoncle, abenga bandeko na ye, comme ça na opesi yo jour oyo bango bapesa mpo oya. Mais en attendant, okadi ya bacommissionnaire, quoi. Mpona ndako na nga? Oui, hein. Ok, chérie. Okotikala ba Faut bamona mpe ke nakomi na mobali, nakomi responsable. Nazalaka nanga deya na mobali, mais est ce que faut bacomprendre ke mobali azwi baresponsabilité na ye oyo abanda oloba na monoko ye mosusu? Comprendre ke akosala mosala wana efuti nga. Yo otiki yango. Efuti nga. Non, ne dis pas que bon, ok. Efuti Bon, nga. Nzambe asala makambo na ndenge na ye, hein. Peut-être mosala wana ezali kaka pont mpo tokutana na yo. Voilà. Voilà. Je t'aime. Je t'aime aussi, chérie. Nakomi olingo makasi ye, chéri. C'est vrai. Naomi olingo koleka ngambo. Non, nga nde yange eleki. Te, tu sais, Yange eleki. je t'avais dit, mbala liboso nalinga mobali ya mokolo boye, nazala en couple, mais nakomi mature, nakomi calme. Eloko mona sepela na yo oyo markanga ebi ke banda nakoma client na yo, comme si ozwaka so mibali mosusu. Ah. Na observaka yo, hein. Parce que na fan na yo na boulot, tu fais ça bien. Vraiment. Ah ouais. Chichi. Ah. Mama, ah, ngai kani nayebisaki yo ya minene ekweyeli ngai, ya minene ekweyeli nga. Nalingi te, mais nacomprendre te nasala nini, mayele esila nga, donc naoyeba te. En fait, nde naboye na zemi. Eh. Ya solo wana? Kasi boye te, nangi na motu nakoki kosa confier na ye te, yango nayeki epa nao nasola na yo. Kasi eza mabe te, la dona. Quoi? Eza mabe te soki ozwi zemi. Eh. Mama, bato bazoluka bazemi. Nga kote wana nakopesa conseil ya mabe te, nalisaki nalingi yo te. Eh, mama, il faut kobota. Mama, ozala mpe na mobali? Ngai? Ah. Eh, naza na mobali. Obota? Nabota bana mibale, baza na Tovandi mpe bana poto. ebele, toyeba te. Nabota bana misato, baza na poto. Ya solo? Eh, moko na moko aza mwana ndeko na nga, nga nabokola na Ah. mibale ya nga moko, ça fait 3. Donc nazwaka ye Ah. lokola mo, parce que ndeko na nga akufa. Ah, d'accord. Nalekisaki eka mpona bamakambo na ngai oyo. Eh. Ntango nake kozwa bamakambo na ngai oyo batikeli biso, koko na biso moto atikelanga bamakambo, nde esingami na ngai tolekisa Angélique oyo otikala na bamakambo yango. Moni mwana eleka atikaki na 3 mois, nga nabokoli ye na oyo yanga mibale nabotaki, esa lokola 3, natinda, baza na poto. Mama na nga, Nzambe! Poso baza nga na kosala mosala na nga malamu te. Ye yaya to yo leki? Leki na ngai. Leki no? Eh. Oka pasi te? Pasi eza te. Bongo na kozwa makambo ndenge nini nayoki pasi? Ata yo mpo ndenge oza mpe moto okokobo mpe motu te. Soki nasengi yo sacrifice moko boye, ezalaka première étape, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, c'est ti likolo. Ekoma tina ba niveau wana? Na niveau ya likolo, osala sacrifice, oui. Nga te. Osala, mibotela, mibotela. Ata soki olandisa bana mibale, misato, landisa. Après osali vie na yo mosusu. Ozoyoka? Po lelo kanangi kandaka, soki oza na moto akozwa te sacrifice ya libumu na yo moko, kozwa. Mibotela yango, on dirait motu mo boye olekisanga te. Kolekisa ko, c'est trop dur. On dirait lobi nakoki oleka mbeka, on dirait. Toza na mosala risque. Zemi yango mpenza, nazomona yango clair te, ezotutanga mpenza. Seke nalongola mwa? Te, kolongola te, komeka te, ezotutanga na nzoto. Komeka kolongola te, ekoki koki kolongola boye, problème ekoki kozala. Mama, ye mpe alingi kaka nabota. Azo insiste kaka nabota. Nayebisa ye mpe déjà, bacopine na nga oyo banani, Mishu na Emi, nayebisa ye bango ke naza na zemi, bapesa ngai idée. Bango mpe kako bango kutu baappuyer nga. Moko alobi nabota, mosusu alobi nalongola. Kolongola te. Donc c'est un peu compliqué. Kolongola te, ezotutanga te, bota. Yango kandi. Bota mwana wana. Nayoka parce que nayebi oyosala na yo si voilà nde olobi boye, motema na ngai ekiti. Tokomi 18 heures, c'est maintenant nazoyebisa ngai nasala bakaye, makambo ebungisi. Est ce que c'est normal oyo koexpliquer ngai? Oui, makambo wana esalamaka le matin, n'est-ce pas? Peut-être que lelo asali so bavente ya biloko mosusu. Basali bavente, ateki biloko heure nini? Asisi elobi eka heure tokangaka na butu na ba 23 heures. 23 heures. 23 heures, nga nasali liste ya babiloko deya toteki na oyo etikalaki. Oui, là c'était le soir, bosali makambo nyonso wana. Et maintenant le matin, qu'est-ce que vous avez fait? Le matin, moi je Bosali masanga na ntongo, yo ozali wana te? Nazalaki te. Ozali yango, nasengai madame, nabimaki te. Bongo mosaka na mosala? Jera mama Beli, mama Belaki. Ata na osolola. Mère, bonjour. Omoni nga na osolola. Bien, kala. Je disais, bongo ozwaka mosala sérieux, ok? Donc avant de te déplacer, il faut sala signe bien avant nga nayeba, parce que jusqu'à tokomi 18 heures, namoni baboisson mosusu eza te. Nga nayebisaki madame, nasignalaki absence na nga te, Gérard. Miso osama kotosa yo, bakaye moto intéressaka yo te. Siko mosusu na baintérêt likolo ya kaye wana, c'est bon. Natikaka compte. Tika, kende, c'est bon. J'ai dit c'est bon, kende, kende, eza important te. Misala bino bosala beta kolaka nde olaka. Ba gérant. Je ne veux même pas m'écouter, papa la main. Laisse-moi quand même le temps de te parler, de t'expliquer pourquoi nasali bongo. Tu ne veux pas m'écouter. Mes appels, tu ne décroches pas. Attends d'abord, attends. Tu parles trop pourquoi? Est-ce que on peut expliquer ngai réseau etindi yo otromper ngai? Chérie, je suis prête à tout te dire. Mais tu ne m'écoutes pas. Écoute, tu sais, écoute-moi. Parle, je t'écoute. Écoute-moi, naloba kasi. Je sais que je n'ai pas raison. Tu vois, je me suis laissée emporter. Parce que j'ai honte de moi, papa. T'es grave. Papa. Dis-moi raison emani otinda yo otromper ngai. Tu me dis na nde kolinga ye te, wanda olinga ye te, oui. Siko obande kotraîner na ye pourquoi? La personne oyo olingi te, mais vous traînez ensemble, vous faites de n'importe quoi, donc bowumeli. Non mais vas-y, parle. Écoute-moi, s'il te plaît. Je sais que je n'ai pas raison. Je n'ai pas le droit de venir chez toi. Mais je te demande juste une chose. Une seule chose. Je vais te poser une question. Si tu me réponds, si tu me réponds sincèrement. Est-ce que tu m'aimes toujours? Chérie, qu'est-ce que tu ne comprends pas? Je t'aime. Donc, oyo koma na besoin na ye te parce que nakanga ye bino, n'est-ce pas? Non, tu m'as mal comprise. Nalobi. So ngano tosala 10 ans, c'est kosala mpe na le garçon 10 ans, c'est ça? Chérie, tu me veux quoi, papa na ngai? Nasala nini, oh? Alors là, tu veux que je fasse quoi, mon chéri? Je ne peux pas, non, pour vivre avec toi. Chérie, tu veux que je fasse quoi? Je suis désolée, papa na ngai. T'es grave. Tu sais que Bonzinga t'aime. Je t'aime aussi. Et puis je t'aime de tout mon cœur. Tu sais, c'est normal. Tant namoni bino nazwa baréaction wana. Arrête d'abord de me toucher. Attends, je t'explique les choses sérieuses. Tu vois? Parce que je m'entendais pas avec pas na yo. Je m'entendais pas pour tricher ngai avec décor. Je m'entendais pas. Avec des temps, passant ensemble, avec des promesses, des projets, tout ça, des projets. On essaie de beaucoup parler des choses. Alors aujourd'hui, tu me dis que ce n'est pas l'homme qu'il me faut et tout. Tu sais, tu veux que je. Ça veut dire qu'après demain, otromper nga moto mosusu, après bisanga su eza l'homme afi na yo te. C'est comme ça qu'on va évoluer. Tegra, balinga mwasi kondeni. Je n'ai pas raison. S'il faut, et s'il faut, il faut bakisa eloko moko boye oyo naozangisa, mais dis-moi. Je me suis trompée, pardonne-moi. Seigneur. Rassure-moi que makambo ekomi se répéter sous jamais. Refais-moi confiance, s'il te plaît. Je t'ai fait déjà confiance. Refais-le-moi confiance. Tu es sûr? Tu me promets? Surprise ya nini? Surprise ya nini nga nakozala? Wa liboma? Nga bino nazala surprise oso oboti libanda. Combien de fois obota libanda? Combien de fois obota libanda partout place okendaka? Otika tika ba maki na yo oza koba. Yo oza koba. Tour oyo nazobala ye. Obwaki okei, obwaki okei. Tour oyo oh. okende kobala ye. Bongo mbala liboso bala. Ye nazobala ye. Na opesi de dot nazobala ye officiellement comme deuxième femme na nga. Soki olingi nani yango deuxième femme bongo na première femme nde nani bo oyo obota osundola obala bango te mpo nini obala bango te mpo nini nayedaka yo te oyeda nga na nini nayedaka yo ba oyo kuta oyo kuta liboso obotisa bambala osundola ye bakombo kuta bana te elongi ya mwasi akuta oyebi te nalingi osimba mpo na attention onasimba mpo esalako nini esalako nini osi osala te fort oluka osala te fort okoluka ata bana yango oyo osundolaka leko yaka mama napesa super limbisanga place nakendaki mona do basi bazwa bakoma kokosa na yo ke naa na zemi mpo obimisa mbongo nga mpe nazwaka super te nga mpe navandi awa namona mwana moko aye awa o ngai mwana le cette fois-ci na sérieux mwana mwasi wana aza mwana moke akitoko pembe très coquette mawa ye nde nazobala na ye nde naza mobali malamu naye koinforme yo malgré ozogangagangagangaganga mais okozala wana na libala ngai loboko akomi président Sénégal eza problème te eh, eza problème omoni yo nayeba mutuno esalaka te oza na liboma oza normal te yo mwana agissement nde ezalaka ya bato ozobanga mbanda nafanda mbanda wapi mwana 20 asa mwana o amona mandefu ya pembe okata soni oyoka ata banzoto na bino soni te pwani ata suki ya pembe oza nango partout na nzoto okoyokanga ata soni te bongo bashipa mike bakola ye nde mbanda na yo biso aza bamabanki nasali kasa yanga soki omoni osala crise epe crise na yo okoma pangolin okonyata nieti eh biso ba donc libanki nasali kasa milo ya mwasi eh olobi no akomi te te no akomi te bilanga ya omona Rien à faire. Y'a rien à faire. Jeune homme, yo na olongwe te. Pardon? Na olongwe te. Oh. Elo nini osekisa no? Oseki nini? Oseki nini? Donc oza kose moke na wa. Yo aventurier. Nga aventurier. Kanga tout oyo eza yo bima. Oseka nini? Osumbi. Osumbi pena ko oza aventurier yo. Nakobeta kuwa. Yo beta ngai. Yebaka ta donc bango alobi na yo oyoka te. Yaka na awa. Yaka to ba muninga na. Na beta yo. Donc beaucoup mieux. Donc travail no autre te ngai. Na biwe na biwe na permettre yo te simba te na beta. Mama mama na ko permettre no beno bongo. Oh aventurier yo. Olingo humilie nga. Eh attention. Moi nsano olo ba. Ngala na musala yo te, na musala mama mwana musala yo te. Ngala pesi no parole te. Yo zela. Loba nga na mobali ko place. Nalobi eh. Tango ozoloba musala esili. Yo nde nga nao tokabwani lelo. Ah bon? Lokola omoni nga naya kizengi na yo. Telephone yango okangaki mpo na zuwa ozwi yango kopesa yango tegre. Donc ndenge eza wana tolobaki ke nalongole na mosala mpo oyebaki ke boza bambanda bino mibale na ye ale yango oyaki a yo sakai na nga mingi eh. Omoni nde naza bona wana eloko ya oloba te à partir ya lelo koyaka lisusu te. Tokosola. Maman. Eh, eh, ne me touche pas. Osimanga poni. Eh, bonzenga. Osimanga poni. Bon yo nani? Yo nani? Zoya kita, sebenga sécurité bimisa ye. Yaka sola ngai yo aventurier. Oh, osone moninga na. Keba, keba nao. Yo mona ba chaîne te. Zwa ye. Donc ngai na perte gérant na ngai ya malamu. Nakanisa nini? Mone ti osakana nga. Donc bosana nga. Satan moto akokosa yo. Ah, Satan. Soki obimaki ata na ye ça va mais ozwi eloko na nga mpo okangi nga mpo na ba tiktok mpo na banini okangi makambo na nga nyonso tu. Mpo na raison mo bozwa telefone. Obimaka te. Ah, tokei. Mobali na yo, mobali na yo. Oza kohumilie mobali na yo. Omoni mwana. Aventurier na yo. Mwana epa na omenace te. Ayebanga partir lelo nazongisi relation na bango mibale tegra. Na bonzenga base bazo. Oyebi so na raisonner ke tolia eloko moko ebisaka kanda. Oyebi koya aventurier. Yo jeune boye. Ah telema. Osola nini? Oyebi kolia nanga eloko moko. Couple bato oyo aza moke nazala couple na yo. Yo de ke telema telema aventurier. En fait, bandeko na ngai kandi naoyebisa bino na trouve na ngango mie nabota. Oh my baby. Oh. Na trouve na ngango mie nabota. Mijo tokoka batata batata ya papa te batata ya tantine énergie ebele mikobota na yango esengo ngo bongo fala bisa énergie na nge ebele. Dans tout ça, Alain m'a dit, a proposé nga, asengi nga. Il doit me marier. Quoi? Il doit t'épouser? Oui. Qu'est-ce que tu as dit? Oui, hein, j'espère. Oui. J'ai dit oui. Ah, ok. Mais sinon, ça me complique un peu. Par rapport à Keboyebi situation na nga. Il faut, hein? Paku, po. Mosala tosala eza mosala makasi. Eza yango problème te. Énergie ezalaki ebima ya mingi. Nazalaka na baconfronte. Histoire na nga très bien. Keye biso tolia mbongo te. Okoloba soki nana olia mbongo ya libala soki osala ndenge. Yo oza mama. Yo oza mama na nga. Mère bazala ne mère soki propose mère Gabi. Mpona soki propose ko po aboya ne te olingi. Nasala neti nakesola. Neti ye kabi ma mama. Mama. Te nga nabeteli mosu ata te nayebisaki kaka nazala na mama, mama abotanga ye moko. C'est bon, ça tombe bien. Ye wana. Atika ye, mama abokoli nga na pasi, nabetaka masomo ya bongo. Eza ko problème te, mère osango bien. Bibi tika za. Opalola nkano. Osola ngo. En fait, kotala Gabi mpe nde azala shosho wana, je ne sais pas. Ah ok, nango bien pema. Mais du coup, faut na raisonner non bien sur ça. Mais papa Alain, papa Alain, naobanga te benga papa Alain, atindela bino mbongo. Tosali mosala makasi papa Alain, mosala oyo tosali. Mais la bière te, si tu bois pas la bière, laisse. Oyebi yango eza na TikTok, yo oza na telefone te, oyebi yango ndenge. Za laisse te. Nayebisaka oyo ezala laisse. Nabengaki yo nde mpona solola na yo. Na Michou aza te. Nayebisaka yo ndako oyo ezalaka ni ya Michou ni ya Emi ni ya nga Ladona, eza litie te liye te litie liye. Oyebi so elakisi nini? Ah, oyeba yango ndenge nini? Toleka kasi. Olia nini? Chakula imbwa. Yo omeka nga kwanga camarade na yo. To oya po tosala ba jeux. Omoni nga Michou? Moto abembelezaka yo. Omoni nga ye? Kokenda nga lokola te oyo osala kama. Nakanisi oloba kolia biloko ya bambwa. Loso na matembele basangisi. Nakanisi olobi na nga kolia biloko ya bambwa. Parce que na façon olobi nango chakula imbwa chakula imbwa. Nakati ka biloko ya bambwa. Du coup, eloko nabengelaki yo, nayaki na besoin nasolola na yo. Omoni oza mwana moko ozalaka respect, so oye awa totinda kosala mambo nyonso oyo tolingaka, oyo tosengaka mpo osala. Ata mbongo mpe etikali oyiba te, oyaka kozongisa malgré souffrance, malgré tout, orespecta biso. E nayaki na besoin nasolola na yo. Mama aza hein? Ah, mama aza. Oui, nayaki na besoin naya nasolola na mama. Abima lokola mama na nga. Yaka lokola to jouer rôle moko boye na mama. Abima lokola mama na nga ye nde akotanga. Mais c'est payant. Nafuta ye. Na ye na mobali yango na présenter ye mama, aya apesi biloko oyo aza nango besoin opesa ya libala, mama asengi ka oyo nyonso amoni aosenga. Mais nga nafuta na nga mama, c'est pas grave. Mais ndenge omonela mama ako accepter ou pas? Bon, na ye na tuna ye la dona, est-ce que bike mama biso azalaka aveugle? Oui, je sais. Bon, lokola oyebi pas de problème, mais nayebi mama aza aveugle awumeli. C'est bon. Non, mais ko convaincre ye. Mais ko convaincre mama po apesa nga soki to okesola na mama makambo nayebi so bon. De toute façon kosola na mama te pour moi. Je trouve mieux ke kosolola na mama te. Lokola deja olobi ke akoaccepte na ye, kosolola na ye te. Tika kaka nga moko na oya, nga moko na yo osolola na mama. C'est mieux. Na oya, na osolola na ye, voilà. Tika ngo bongo. Parce que namoni elobeli na yo oyo eya okotisa mama na ba doute, s'il te plaît, koloba te, pardon. Nasengi mpenza pardon, sunga nga. Ça va. Ok? So mona alobaki te c'est parce que likolo kuna bato basi ebele makasi. Bon, toza kasi. C'est bon. Emi, Michou, na na besoin na yeba. Non, ozo depuis kuna na opesa kombo ozo kanga ka te. Emi, Michou. Michou. En tout cas, merci beaucoup. Très élégant d'ailleurs. Na na besoin ok na bino mbali. En tout cas, ça va, toi na biso ba fille ya Peko, donc y a pas de problème. Sola, ya combien? Eh, natiela bino prix to bino nde bato boyebisanga ke non c'est combien? Loba tota so to valider. Zina non. Mama baluka non. Ba baluka non. Nasala mama te papa. Pour nini ko? Je le fais pas. Bon, non tia 1000 dollars. Domicile, bino mbale, 1000 dollars. Bah on y va alors. Attends, 1200 te. Te, 1200 te. Ben on y va. Où tu vas garer? Ça c'est ma voiture, je suis là. Ah, d'accord. On va tourner comme ça, to. Ok, y a pas de problème. Olivier! Pourquoi baluka na bino? Olivier na palais, chombo. Yo kota no liboso, hein. Olie bien? Nga oyo ndenge na biso makambo na lobi na oyebisa kaka naza mambo oyebisa. Obetanga ka bakara. Eh, mama. But yala do mutu ayebisi yanga na sola na yo. Yala do na. Eh ba oh ba ba kuna eh, esika okendaka. Camarade ba Michel ayebisi yanga na sola na yo. Apparemment balingi bayo bala ye. Eh, eh baobala dona. Baobala ye. Oh. Kala mingi te soki azali na posa yo se présenter lokola mama na ye osala lokola ozala mama na ye. Ayebisi nga kaka nasola na yo ye moko oyawa mpo osola mambo na bango bien donc lokola nga azanga mwa moke akokutana na badetail te omoni. Donc, ah, c'est que en cadre ya respect kayebisi nga nasola na yo mpo akoyaka boye tomoni. Mobali azolinga abala ye sikoyo alobi nga nabima mama na ye. Oui. C'est que ye moko il faut aya nasola. Yango alobi soki ondimi proposition nake nayebisi ke mama andimaki. Bon nga nakoboya. Nakoboya te mais aya mena na ba conseil ya kopesa ye naza pe na mituna kotuna ye. Okay. Ayebisa yaya. Asali bien kutu ndenge aponi ngai. Po heure nyonso soki likambo ezali nakoyebisa ye ayaka kotuna nga. Ape na kosolola na mobali na ye. Bo ogumba ngo bongo. Te ndenge na ngumi boye esali nga bien. Omoni te na nde na nyolusi na nyolusa heure moko nayoka misi. Donc nde na ngumbi yango boye. Nayoki bien. Non, ye au lieu de s'excuser, akomi ko se crier sur moi. Vraiment, est-ce que ça la bon? Non, pour ça je comprends pas. Moi, je suis na bolingo. Okovanda. Papa lekisa takiti. Bolimbisi eh, client client aza roi batindaki te mais nga natindi yo kaka bolimbisi. Bon, ce n'est pas si grave. Ouais. Bapesa yo nini omela? Non, naza vraiment na posa omela eloko te. Naza un peu pressé, naza makambo très important mpona solo. Makambo très important. Très important makasi. Moni heure na ye, na ye na midi. Naza na kimia te mama, nakoloba mingi te parce que je crois que yo nde moto okoyeba ba information naza nango besoin. Bana basi na yo ozalaka na bango awa. Nazalaki na bango ya dernièrement, bazwi nga mbongo na ndako na ngai. Mbala liboso oyaki komela awa, nayambaki yo. Mbala mibale oye komela awa, omoni bilenge basi, o s'interesser na ngai te. Ah, opesi nga kaka bonjour madame, bonjour maman, nayambi yo, oke ovandi kuna na bango, omeli te, ebongo sikoyo? Bazalaka bana yo te. Obi? Bazalaka bana yo te. O geraka bango te. Problème no eza kasi nini? Ah, problème na nga? Jour nayaka kozua bango awa, nazalaki na besoin nazala na bango comme d'habitude. Bayebisaki nga marché na bango, na proposaki bango pe mbongo. Je les ai amenes chez moi dans mon domicile. Bayibi nga mbongo nyonso oyo ezalaki na kati ya coffre fort na nga, nyonso bayibi. Na na bisika mosusu nga namona bango te, yango mona ye awa po natuna ba renseignements. Peut-être yo ozalaka na bango oyebi. Bango code ya coffre fort. Nalakisa bango code ya coffre fort ndenge wana eza secret na nga, mais je crois que baza ba experts ya miyibi ya solo. Po façon bayibi alarme na ndako na nga esonne te. Quand je me suis reveille baza te, mbongo na nga nyonso ekeyi. Mama, soki naza na baninga 14, 12 baza ba general. Bongo ba general yango nde basalaka kindumba te? To ba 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 bana ba avocat basala kindumba te. Yo olingi o griffele nga ba general. Yo yebi ba general boni bayaka awa? Yo yebi ba ministre moko ba ministre boni bayaka awa? D'ailleurs tango namoni general namoni president de la republique, tango namoni premier ministre, namoni euh, euh, nini euh, gouverneur ya ville ya Kinshasa, namoni president de la republique eza facile mpo namona ye. Olingi o intimide nga na nini? Hein? Maman naza ko intimider yo. Oui. Yo komo otangelaka ba ministre. Te parce que yo moto obandi. Mais non baza bana na yo bazalaka awa. Oyebi sika nazwaki bango nazwaki bango awa. Oyebi hein na ba mini na ba general yango soki okoyebisa bango makambo oyo bamoni oza bolola mobali. Na ndenge nini? Mobali ya solo. Yo basi oyebi bango te, oyebi ba ndako na bango te, oyebi etat d'ame na bango te. Ozui okomema bango na ndaku no. Ah ba place eza te. Ah ba chambre eza te. Ou soit eh non papa zela. Ou soit te zela na yo olobi te zela na na sisa. Ou soit soki omonaki awa moyen okende na bango na mouvement du corps te esala soni na mono na basi misato. Ah okoki omema bango ba place mosusu. Vrai Joe amema jamais basi oyo baza ba mulele na kati ya ndako na bango. Yo ozo soutenir yango? Na soutenir te. To ndenge ozalaka na bango musala bosalaka yango wana. Mais problème eza te madame. Respecte nga. Nayebisi yo. Nayebisi yo. Nakotaki na respect. Na bien respecte nga. Mais namoni okomi koluka omema nga. Ngai na bango tosalaka musala moko te. Mais bazalaka awa. Bazalaka awa ba ndaku na bango eza te. Mais yo kopesa bango confiance ndenge nini? Napesa bango confiance ndenge napesaki yo confiance en tant que client na nga. Bango ba ba clients na nga bayaka awa. Baza ba clients to ba travaillaka awa? Ba travaillaka te. Problème eza te. Na bengi ba travailleurs nga na bino nga na espace na yo tokokoma na procès. Ah papa. Oui. Oyebi bato boni bakolukela nga makambo awa. Tokoma. Mais na olonga. Po bakomona yo abolola mobali. Oki ko intimider nga te. Maloba nyonso ozoloba wana na ndimi te ke okozala sur toi oya kotia ba clé na kati liboso ya kikuku na yo nde oko comprendre ke non. Papa. Moto bango basimbi aza Oyebi mobali ya liboso nga nabotani. Mama naza poso obimisela nga répertoire ya makambo nyonso oyebi totangela nga ba Jean ba Pierre. Oyo nga nalobi ba fille na yo wana. Attention. Oyebi omoni ese espace oyo moto asomela nga mobali asomela nga. Yesu Masiya. Yesu Masiya te. Nani Nzambe eh, omoni omoni yo nde otangi ba général. Mafuta ezomata mama. Aza nde niveau ba général na ba ministre. Problème eza te. Ye nde moto asomela nga eloko. Problème eza te. Héritage na nga asomela mpo na botela ye. Mama napesi yo 48 heures. Attention. 48 heures wana. 48 heures. Papa. Nayebi ke bakozonga. Intimidation na linga te. Eza intimidation te mama. Omoni oye awa. Yo na monde toza nanu chaste. Ba chassinaki nde yo. Couillon. Général. General. Comment mobali mobimba mobali kitoko ozomona oza oza misu makasi oke komema ba mulele na kati ya ndako no esalama wapi? Pe ntango obetaki code wana seke obeti code ba molele bakomona. Tozela nde nani serveur? Bavanda boye te parce que akomomona neti basale je komoya na nganda na nga Maman, oyo eza nganda bato nde Oh, biso tokoya tosala biso baje mama. Comment bosengaki? Tozozela nde serveur aya. Nani mwana oyo? Mwana oyo. Kolobisaka mingi te tension ebandi mwa kokita nga. Yaka awa koservir bato. Yo na omona yo ndeti oza mai mai eh? Na kolongolo. Nalongolaka bato na facilité. Hein? Masanga awa courant ekatanaka te. Eloko nini ezanga? Ba camion ya glace so ezolekana, nazwi ba ba glace. Eza na congélateur moko ezaka uniquement mpo na ba glace. Eloko nini awa ekozanga o eloko ezala te. Oyebi eh? Vaut mieux omoni tobebisa mosala. Totika moto atangeli mpo classe ya koservir ezali. Moto aza licencie aza mpe diplome. Nazwi yo mama na bino aye awa, mwana na nga azosala eloko te, mwana na nga akoya kokoma criminel, mwana na nga akokoma kuluna. Zwa ye otiaka ata ye soki azoya mosala aolongola esprit wana akoma otambola na bacamarade ya mabe. Nazoyebisa mama na Helène, nazoyebisa ye, nazoyebisa mama na yo aleke batunaki yo deya bagroupe. Kende mbangu, kende namoni bokomi kosakana. Ale vas-y. Otuni mpe bakute likambo oyo nzambe na ngai. Helène alukeli nga makambo. Helène na age oyo, mama na yo Helène alingi tokabwana nga nde na age oyo. Likambo nini? Otuna bato bakute? Nalobaka heure nyonso te. Nena bango ba secret nga. Mon secret nini? Ya kala ba secret bien papa. Olekisi na bato na heure otuna bato so ba. Pardon chef, pardon. Ezaki erreur osala. Ok. Yango espace na bino ya kaka boye. Comme je disais, hein, en tout cas, nga naza na temps ya olimbisa te, vraiment. Tamoni ba kisaso. Nala bato baoluka bolingo. Eh. Eh ma bato ba bakota ba jeune prière. Tu me parles de l'amour. Quel amour? Moto yango wana na sens ya humanisme te. Tu sais les jours là, hein, nazalaki kaka na besoin ya pardon na ye, c'est tout. C'est pour cela abengi ngai ayebisi nga sala nde à cause avec elle. Mais ye azo reconnaître yango te, yo ozo lobela etant que qui? Ye moko azo reconnaître yango te. Oke na bolingo mbangu mbangu Kelvina. Il y a des gens qui cherchent l'amour. Hein. Ya na bato ba luka bolingo na minute yo. Et puis à cause de moi erreur mokie yango ndenge oboya mobali. Erreur. Salut. Ah, arrête ça. Mais tu, as, tu vas bien? Hein? En tout cas, na regretté hein. Donc nayebi te ntina ovandisi nga parce que camarade nazoya. Kelvina. En tout cas. Je t'avais expliqué. Attends d'abord, qu'est-ce qu'il y a? Eloko nini esengaka te, eloko nini batraitaka te. Hein? Bolingo nini ezanga ba problème? Hein? Negrito, arrête d'abord. Mwasi no aza mpo osenge pardon toyaka te mpona toyoka ba débat ya bino oyo asali boye oyo asali boye non senga juste pardon c'est tout non ça va passer hein ma chérie senga pardon na bolingo avec amour okokanga mpe en plus otuna ye non si le jour là après départ na nga abenge nga atikala jamais kotombola telefone abenga nga. Je m'excuse bébé les gens en tant que moko. Ma chérie c'est l'amour yo mpe nga obenga ye. C'est ma femme. Eh nga mona yebi ekoleka. Donc ekomi nde boye. Arrête ça. Je comprends. Tokei, tokei koloba. Tokei, pardon. Excusez biso pardon. Eh, tokenda na ngo bongo. Limbisa nga, limbisa na besoin na vandisaki yo. J'arrive alors. Papa soko mokomi soko matete. Nani? Exaucé. Ah, maman, bonjour. Bonjour. Mama, oza bien? Bien, maman. Liboko yango. Wapi? Yango. Ah, ah, mama. Mama. Oza bien. Kimia mama na ngai. Nzambe apambola. Eh, merci mama. Exaucé. Mama. Zwa ebonga. Te, tika bana nga pe. Ah, pembeni ya mama. Omandi de toko. Eh, navandi pembeni na mama. Eh. Outi poto. Sinon, te. Ila solo malasi. Ah. Te batindela biso kaka te mama. Ah, eh, wapi? batindela biso ngai yo mama. Batindela biso kaka biloko yango ya poto yango. Yala de mama ye. Ah. Maman, sinon santé ça va? Ah, santé Nzambe azobatela. Ah. Kaka likolo nde ezotika nga te. Ah. Eh, likolo nde Exaucé epasi. ayebisaki nga, ayebisa nga déjà que likolo ekoma odéranger maman Banda accident, makasi. Eh, banda moto etutaka nga wana. Eh, moyen te. Non, oluka kaka solution mama. Problème Non, oluka te. ata oke hôpital moko ya bien. Ah. Sinon maman, eza na oka manque ya traitement. Nayebi Ah. ke so ozwi no ba traitement bi okoma Eh, bien. kiné, Kiné, eh, hein? basa, eh, kiné D'accord, kaka ok. basembola nga likolo. Pas de problème. Maman, ngai ayaki osolola na yo. Eh, Nazalaka na mobali oyo nazalaka na ye. Eh, towumeli mpe mwa ndambo. Akomi sikoyo près ya koya kobala ngai. Nzambe azwa lokumu. Eh, alingi abala nga. Nandimaki mpe parce que nalingaka ye. Et normalement nalinga nasolola na yo sincèrement. Maman naza besoin obima comme maman na nga, naya na mobali na nga na présenter maman na nga. Ezala yo nde maman na nga parce que nga na na ba famille te. Naka na, na maman te, na na papa te, na na noko te, na na mutu te. Oh. Nazala nga moko. Pona nini? Ata noko te, ata koko te, ata moto aza te. Longue histoire maman. Nakoka kobeta yango te parce que etumbolaka nga ba pota. Oh, bolimbisi. Eh, c'est pour cela nakomi na posa nabota bota bana na nga neti na bona na zemi. Eh, Nasa famille na ngai. Nzambe aza lokumu. Eh, nasa famille na ngai ya nga moko. Eh. Nzambe ayebi ka ndenge omemela ngai. Oh, boye Mais sinon, malamu maman, bebe. Sinon maman, nalingaki vraiment naya na mobali na nga. Parce que ayebaka ke nazalaka na maman. Parce que lokola tokomi na makambo ya libala boye, nalingaki naya na ye na présenter ye famille na nga eza yo po aya kopesa biloko ya libala. Nga pe na nga naposa biloko yango te, hein. Okoki kozwa na yo yango, ozwi kaka bato mosusu okoki kobakisa soki oza na bandeko, totie kaka ba papa, bato tout, biloko yango bozwi na bino yango nga, nga nakie na ngai, c'est fini. Voilà. La Dona. Maman. Napesi yo nano merci po otali te ke mama na miso emonaka te. Mais na kati ya ba mama nyonso oponi ngai naya ko, ko presenter mama na yo. Oyoki nga mwana ngai? Eza mabe te, eza malamu parce que oconsidere ngai ata na faiblesse oyo ngai naza nango. Mais ndenge nayebisi yo boye, libala eza engagement ozwi mpo na vie na yo mobimba na mobali wana ti Nzambe akobenga moko. Mais maman, oui, c'est ça. Nga pe naza idée te que so na bali na kabwana mobali na nga. Kasi yango na Na bala na oke po na libela, c'est fini. Nde na loba na vie na nga na bala Ok. bala moko. Sikoyo bolingo definition nango yango. Ok. Oyo olingi basala yo te, kosala yango moninga te. Telema elekaka molayi mingi, yango bato bakata mbala moko bolingo. Ezalaka eloko oyo na vie na yo olingaka basala yo te, kosala yango pe moninga te. Soki yo na vie na yo olingaka batongo te, olingaka bapimela yo eloko te, olingaka ozala mobola te, olingaka okufa lelo te. Mpo na nini kasi olinga moto mosusu akufa? Mpo olinga moto mosusu azwa te? Seke oza na bolingo te. Bolingo balusa yango lelo. Papa wana azoya kobala yo, soki ye nde azalaki mwasi, yo mobali, amemi yo epa mama moko oyo aza mama na ye te. Lobi oyo kuna yo oye ko comprendre ke mutu oyo obali amemaki yo epa mutu oyo aza papa na ye te, mama na ye te. Dejà bolingo na bino fondation nango eza mabe. Tango bolingani sika na mobali, fondation ya libala ezalaka verite. Verite nde evandisaka libala. Soki mama aza te, papa aza te, ba ndeko baza te, tango ye mobali alingaki yo na nzela, amonaki yo na papa te, amonaki yo pe na mama te, amonaki nde yo moko la dona ozo tambola na nzela, ce que alingi nde yo. Ngai kobima epa papa wana eza mabe te, mais nakosepela obimisa nga kuna ata mama mobokoli. Loba oyo mama abokola, lokola ba mama baza te, loba mama abokola nga yeyo. Ngai nakondima namilakisa, namona papa na tosolola, apesa biloko ya libala. Ah maman, en fait nga solola na ye dejà, ye ayebaka ke nazalaka na maman. Nde nazala na ye ba kake nazala na maman. Problème te. À chaque fois ezalaka ke nayebisaki ke nakende otala maman, naza na maman. Donc eza mwa pasi pe nde nasololaki na Exaucé. Exaucé alobaki na nga ke maman ko accepter na ye soki oyo osoli na maman mais Te naboyi te, nga nalobi. Na mama étoile boye vraiment kitoko. Yo bengelanga papa ya tosolo. Na banda suka expliquer makambo te naza na mama te naza kana mama mobokoli omo te comme ba longue histoire vraiment. Te yo okoyebisa mibali ba comprendre makambo na pasi. Mama soki yo okolinga bakoso te yo olingi okosa moninga mpo nini? Hein? Yo oyebisi ye kaka mama abengi yo, yaka bosolola na mama. Ntango ye akoya awa, nga moko ntango nakosolola na ye, nakoki mpe kobimisa yango ke yo mpe oyebaka te. Ah. Nakoyebisa ye papa, omoni mwana oyo eza boye, eza boye, eza boye, ye kutu mpe ayebaka te. Mama, oza sûr ke ondima? Tikela nga charge wana. Ah, je crois pas. Yo kaka yeka na papa, ntango nga nakosolola na ye, akotikala kosilika te mpe akocomprendre nga malamu mingi. Problème eza te, yo yaka na papa. Eh, mama, exauce nga ake, mama na nga neti kilo mo. Ah. Aide. Eko aide mama. Ok, mama nga nakei. Ah. Comme ça. Oyo eza exaucé. Oui. Ah, compliqué les Eza mbongo nini? Dollar. C'est na compte. Oyo ebele oyo. Eh. Mama. Siko ngani mona koyeba nde ozosimba bongo. Ba 3 eza combien? So eza combien? Bosi eza ba 100 dollars. 6 7 8 20 dollars. Eza 100 dollars, ba 10 dollars, 8 na 20 dollars moko. Apesi nga 100 dollars. Oui, mbongo ebele. Mwana auti awa. La donne. Oyo eza dollar. Eza dollar. Oyo olingi basala yo te, kosala yango moninga te. Telema elekaka molai mingi, yango bato bakata mbala moko bolingo. Lelo papa wana azoya kobala yo, soki ye nde azalaki mwasi yo mobali, amemi yo epa mama moko oyo aza mama na ye te. Verite nde evandisaka libala. Soki mama aza te, papa aza te, bandeko baza te, ntango ye mobali alingaki yo na nzela, amonaki yo na papa te. Me nakosepela obimisa nga kuna ata mama mobokoli. Loba mama abokola nga yeyo. Oui, allô? D'accord, d'accord, il n'y a pas de problème. Nazoya, j'arrive. Ok, d'accord, j'arrive. Ça va, chérie? C'est bon? On peut partir. On peut? Ok. C'est bon. Bien habillé, hein? Merci, chérie. Non, tu es partout, hein? Oza susu awa. Hein? Chérie, on comprendre. Ah. Oh, mais comment ça? On comprendre. Hein? Benga maman, non. Oh, donc aza petit frère na yo. Non. Chérie, on comprendre. Maman explique yo nyonso. Ah. Maman azoya. Quoi, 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 quoi? Yo. Nini? Oh. Mais tu sais que... Maman? Oui, maman. Karibu. Asante. Asante sana. Papa Mbote. Yeyo. Maman. Papa Alain. Papa Alain Kombo. Papa Mbote. Ce n'est pas possible. Mais c'est pas... Quoi? Bonjour papa. Ce n'est pas possible. Quoi? Mais Nini, chérie, c'est quoi? Chérie. Ce n'est pas possible. Chérie, c'est quoi? Étoile? Mabana. Quoi? Mabana. Étoile. Oh, mais c'est quoi? Oh. Nazoyeba te. Eza, eza. Étoile. Papa ya Dorcas. Papa Dorcas. Oui, c'est bien moi. Comment ça okomboye ndenge nini? Wapi ye? Hein? Ngai ye. Wapi ye? Étoile. Étoile. Alain. Étoile. Alain. Étoile. Alain. Étoile. Alain. Étoile. Comment ça? Étoile. Ah. Étoile. Étoile. Alain. Ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible. Maman. Mais qu'est-ce que je fais? Qu'est-ce que je fais? Mobali mabe. Mobali mabe. Oui, mais. Alain, nasala yo nini mpo onyokola nga boye? Alain. Lelo nga natikali kaka na exaucé. Il est où? Hein? Lelo nga nakoma aveugle. Na age nasalaki nango okoki kotika nga na fin foko to otika nga na bana. Alain, nga nabungisa Dorcas na 5 ans. Bakotela nga na ndako epa bavayu. Baviola ngai. Non, non. Na somo wana nayebi Dorcas aza mwana moke bakoki kosala ye mabe. Nde naloba na ye Dorcas kima, kima. Mwana ngai akima ti lelo. Nakozwa Dorcas wapi? Mwana amona somo, bato bazoviole ngai. Dorcas amona na misu na ye boye. Ti wana naloba na mwana soki mwana akima ti wapi ti lelo nayebaka te. Koluka Dorcas naluka mwana naluka naluka. Eba kote Dorcas akenda te. Exaucé. Exaucé yeyo. Otika mwana na wi mwale. Ata bakangaka motema. Nga na choc wana ya koluka Dorcas, tension ekoma ekomata nga, tension ezomata nga. Ti moko mosusu napika crise Toi, mon fils. telema na hôpital. Toi, mon fils. Nerf ebomanga miso. Toi, mon fils. Toi, mon fils. Otika na wi moi. Alain. Alain. Lelo nga nakozela Dorcas yo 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 omonani nakozwa Dorcas wapi? Mon fils. Dorcas, Dorcas, Mon fils. c'est moi. C'est moi. C'est moi. Nino, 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 Nini. Pardon. Tosolola toluka solution pardon. Papa papa kosalanga boye te pardon. Nandima eteke ngai mwana nga moko mwasi. Ma fille, je ne savais pas. Je ne savais pas qu'elle était ma fille. Je ne savais pas. Je ne savais pas. Je ne savais pas. Je ne savais pas. Oyebi sikoyo toza irresponsable. Eloko yo bande koluka yango. Mwana nga moko tiel. Mwana nga moko tiel na balabala. Alors sente mwana na yo. Alezemi Dorcas aza nango eza ya yo. Nzambe asunga. Kaka nde bakoti ye na salle wana ndenge azosenye bongo na souhaite yango te mais eze mwana elongwa kaka mpo nakokoka te mwana nakobenga nani mwana nakobenganga nani etikaka na ketala mwana nga na kati tika ngai tika ngai na ketala mwana nga na kati pardon na ata nayoki ata nayoki te Maman! Tika makasi te mema ngai te mema ngai te alobi nini? Exaucé. Exaucé. Nini? Exaucé. Nini? Hein? Nini? Alobi nini? Exaucé. Ngai oyo.